Oyebiki, nasali constant eloko moko, yango nazotuna, ndenge natuna bachrétien. Nzambe apambolaka te. Nzambe oyo ya bajeûne, ya bajeûne, ya baretraite, ya baprière, ya basacrifice, apambolaka te. Mpo so eka lelo moto apambolami, moto amati, élévation eye oyo, namoni neti moto wana aza so ya Nzambe te, namoni neti moto wana abimi. So eka akomi populaire oyo te, ye fo ozalaka asimbikisi, eza magie, bafranc-maçon. Donc Nzambe apambola te. Oh, mais Bible elobi ke non, na opesi banation. Sikoyo mutu na basouffrance, bapromesse eyaki na kuku, miyano na poisa. Bible moto elobi bongo, ngai te. Sikoyo miyano ye na poisa, Nzambe apesi banation oyo te, fo ezalaka abimi. I bachrétien, i mponi kopesaka diable ya gloire heure nyonso boye? Mponi kopesa mutu makambo na ye te? Boopesa ye makambo ya ye te, pardon, bozopesa yango. Donc na kolela aza ya Nzambe, na pasi aza ya Nzambe, na souffrance aza ya Nzambe, na sapato etengama aza ya Nzambe, na kokauka aza ya Nzambe, na komata baavion alongo ya Nzambe, banation bakomi kolanda ye, mapamboli ekomi koya, aza eso ya Nzambe te. Bakomi opesapesa, bakomi baporte efongwami, aza eso ya Nzambe te. Oyebi ke bosala soni, eh? Oh. Mais Bible elobi or, l'argent eza ya Nzambe. Sikoyo soki azwi ba or wana, balargent na transfere yango mpo ya mwana na ye, aza eso ya Nzambe te, akomi ya Satan. Oyo namoni neti ya pengwe, namoni neti akomi ezala nini? Ezala nini? Mais Bible elobi lipamboli uta epa Nzambe epesaka bozwi. Na opesa o banation, na omema o bisika bisika, mokili ekoyebake naza Nzambe na yo. Mokili ekoya epai na yo. Le mokili ekomo eye epai na ye, bolongoli epai ya Nzambe te teko. Yo nde ozobondela mokolo ya yo nde eya, nde ya yo nde eza ya Nzambe. Yo loko ozosouffrir, ozozela la ya yo, ya yo mpe ya yo nde eza na Nzambe, ya ye eza ya Nzambe te. Pardon, tozali kukuma yango, tokima yango bongo, mais toloba kaka te, esa soni. E Nzambe ana pambola. Ah, na comprendre, eza likambo le cœur de l'homme, the heart of the man. Ah, likambo le cœur de l'homme. So ochange kaka le cœur de l'homme wana, ochange kaka motema wana, ocomprendre ke ya ye eza nango mpe ka ya Nzambe. Eza ya Nzambe, euta epa Satan te, eza ya Nzambe. Just change it. Your heart, you need to change it. You see the glory come from God, no from devil, from God. Ipamboli euta epa Nzambe. Botika kopesa gloire epa.